Bana na Nzambe, mbote mingi na bino nyonso. Lelo natondi lisusu na esengo mpo na koya liboso na bino mpo na kotatola nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Lokola momesano, na kosenga na baoyo ba mikomisi naino te na kati na YouTube, bomikomisa mpo ete bokoka kozwa nsango malamu. Ezali biso kobimisa ba video, bozala baoyo ya liboso, baoyo ya yambo kozwa ba video na biso. Lokola mbala na nsuka na tokotaki na liteya na biso na ntina nini Yesu ayaki na mokili oyo. Totangaki liboso ete ezali na ntina misato Yesu Masiya ayaki na mokili oyo. Ya liboso, ayaki, Yesu alobaki ete ayaki kobebisa misala nyonso na Satana. Na mokanda na Yoane ya liboso, na mokambo yango na misato na eteni ya nsambo kino na mwambi, liloba ezali koyebisa biso ete Yesu ayaki kobebisa misala ya Satana. Na yango tokotaki na mozindo mpo na koloba kososola misala ya Satana. Ye Satana azali nani? Bongo misala na ye ezali ya ndenge nini? Ya mibale, toyei kozwa oyo tokokotela mokolo na lelo, ete Yesu ayei, alobi ete ayaki kotatola nsango malamu. Nsango malamu ezali nini? Liboso na kokota kati na mozindo na nyonso, tika ete tongumba mabolongo na biso mpe bilongi na biso mpo na kobondela. Nzambe Tata na bolingo, nkombo na yo ezala mosantu. Bokonzi na yo eya mpe mokano na yo esalema na nse lokola na likolo. Papa, toyei liboso na yo lokola bayengebeni te, Nkolo, kasi lokola bato na masumu. Toyei koluka elongi na yo. Na yango tozali kosenga na yo, Nkolo, ete tika ete makila na yo oyo osopaki na ngomba na Golgota esukola biso, ete tozala peto liboso na yo, mpo ete tokoka koya kokota kati na epemelo na yo, mpo ete yo ozali mosantu. Sunga biso bana na yo kati na maloba na yo, tososola yango mpe tokoba kati na yango, na nkombo mosantu na Yesu Masiya, oyo azali Nkolo mpe Mobikisi na biso nyonso. Bana na Nzambe, lisusu mbote na bino nyonso bipai nyonso bozali na mokili mobimba. Esengo kati na motema na ngai koya liboso na bino lisusu kotatola nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Lelo tokokotela mwa mozindo koyeba ntina ya mibale oyo Yesu alobaki ete ayaki na mokili oyo. Liloba elebisi biso na mokanda na Luka, tokota na liloba na mokanda na Luka na mokabo yango ya minei na eteni na 16 kino 18. Toyoka maloba na Nzambe. Ekendaki, akendaki ye Yesu na Nazareti epai wapi akolaki, mpe na mokolo ya Sabata akotaki na ndako ya mayangani ndenge ezalaki momesano na ye. Momesano na Yesu kokota na ndako na Nzambe na mayangani na mokolo ya Sabata. Atelemaki mpo na kotanga, mpe bapesaki ye buku ya mosakoli Isaya. Afungolaki yango mpe amonaki esika epai wapi bakomi. Toyoka maloba na Nzambe. Molimo na Nkolo ezali likolo na ngai, mpamba te apakoli ngai mafuta mpo na kosakola nsango malamu epai ya babola. Nsango malamu. Atindi ngai kosakola bonsomi epai ya bakangami, koyebisa bakufi miso ete bakomona lisusu, kokangola bato oyo bazali konyokwama. Maloba na Nzambe. Bana na Nzambe, tika ete natuna motuna oyo. Soki moto moko na libota na yo, soki mpe moninga, soki mpe epai na mosala, baye koyebisa yo ete ndeko, nazali na nsango malamu ya koyebisa yo, okoyoka ndenge nini? Nakanisi esengo ekotonda kati na motema na yo, mpo pamba te nsango malamu ezali nsango oyo e, Etombolaka moto, epesaka ye elikya, epesaka ye courage, epesaka ye ete makanisi na ye ezala na lolenge oyo oyo bino na lompoto bolobi positif. Nsango malamu. Soki papa ayebisi yo, mwana ngai, nazali na nsango malamu na yo, azala mobola ou moto na mbongo, okosepela mpo oyebi ke eloko moko ya lintomba ezali koya kati na bomoi na yo. Yesu Masiya, mwana na Nzambe, ye alobi ete azali koya, ayei komemela biso nsango malamu. Soki totali na lolenge kati na makomi, nsango malamu na lolenge na bonzambe ezali nini? Toyoka yango na lolenge na bonzambe. Toloba nsango malamu ezali nsango oyo euti epai na Nzambe mpo na kobikisa baoyo bazali kokende kati na kufa. Toyeba ete biso nyonso tokokufa, kasi ezali na basusu bao bakokufa kati na molimo mpe bao bakokufa te. Bao bakokende na lifelo ezali kufa, bao bakokende na bomoi na seko ezali wapi epai Nkolo Nzambe ye avandi na mboka mosantu na ye. Baoyo nsango malamu oyo Yesu Masiya ayei na yango ezali nsango oyo kobikisa biso kati na bowumbu, kolongola baoyo bazali na bowumbu na masumu ete bazala bawumbu lisusu na Satana te. Nsango malamu ezali ewuti mpe ezali koya na nzela ya kufa mpe nsekwa na Yesu Masiya, oyo ye moko nde alongoli biso kati na bowumbu na masumu mpe afuti oyo biso nyongo oyo biso ifale tofuta epai na Nzambe mpo na mabe tosaleli ye. Ye alobi, papa, tika ete ngai nafuta mpo na bandeko na ngai. Ezali lokola nini? Lokola yo osali likambo, bamemi yo na justice mpo okende kosamba. Osambi mpe juge alobi ete okwei likambo wana, bakondane yo ete bakende koboma yo. Kasi obe juge wana alongwi na esika avandaki lokola juge, aye ti liboso na yo, alongoli monkoto wana oyo tobengi robe wana ya bapesaki ye na bokonzi ya juge, atiki yango mpembeni, atikali na bilamba lokolo oyo ya ngai na yo. Alobi, ndeko na ngai, asimbi yo na lipeka, alobi, yo tikala mpembeni, tika ete ngai nakende kokufa mpo na yo, kasi natikeli yo be eloko moko, oyebisa mpe bandeko ete basosola nini oyo ngai nasali mpo na yo. Nsango malamu, bandeko na ngai, yango wana oyo Yesu Masiya amemelaki biso na kati na liloba. Soki tokoti na monkanda ya Baefese, na monkanda ya Baefese na mokabo ya 2 wana na eteni ya 4 kino na 8, toyoka liloba na Nzambe. Baefese na bokabo ya 4, tobandi na mokabo ya 2, limbisa ngai, tobandi na eteni ya 4 kino na 8. Kasi mpo ete Nzambe atondaki na mawa mpe alingaki biso na bolingo monene, atako tozalaki bakufi mpo na masumu na biso, akomisaki biso bato ya bomoi elongo na Kristo. Bobikisami nde na ngolu kati na Yesu Kristo. Nzambe asekwisi biso elongo na Kristo mpo avandisaki biso elongo na ye na bisika ya likolo, mpo na kotalisa na bato ya bikeke. na bato ya bikeke oyo esengeli koya na nsima. Bomengo monene ya ngolu na ye oyo alakisaki kati na Yesu Kristo na nzela ya boboto na ye epai na biso. Mpamba te bobikisami nde na ngolu na nzela ya kondima. Mpe yango euti na bino te, kasi ezali nde likabo, libonza kowuta na Nzambe. Balobi ete liloba elobi ete tobikisami na ngolu na nzela ya kondima. Oyo nautaki koloba ete juge wana alongwi na kiti na ye ayei mpembeni na yo, alongoli mpe monkoto na ye atia yango mpembeni, abeti yo na lipeka, alobi mwana na ngai, ndeko na ngai, tika ete ngai nakufa na esika na yo, kasi yo kenda oyebisa bandeko na yo ondima oyo ngai nasali. Tobiki na kati na kondimela Yesu, ezali libonza oyo Nzambe apesi. Nsango malamu ezali libonza na Nzambe epai na baoyo akelaki bikelamu na ye, biso bato. Mpamba te tokweyaki na kati na masumu, tobungaki nzela, tokabwanaki lokola mokanda na Isaya ezali koloba ete lisumu ezali kokabola biso na Nzambe. Tokabwanaki na Nzambe mpo tozonga esika moko na famille moko na Nzambe. Ye moko Nzambe alobi ete tika nga nakufa mpo na yo, bongo tozonga lisusu esika moko. Nsango malamu oyo Yesu Masiya amemeli biso, bandeko na ngai, tokɔta lisusu na liloba. Sango malamu ezali nini? Ezali, balobi ete ezali kobikisama, ou bien toloba na lomompoto lokola bino bolobaka na lompoto, delivrance ya masumu, mpo ete lisumu ememi kufa, mpo ete tokufa te lokola nalobaki liboso, mpo ete tosilaki kokwea kati na masumu. Yesu ayei kolongola biso na kati na kufa wana. Obe soki tondimeli ye, soki ondimeli ye, yo obiki. Lobiko ezali epai na yo, ndeko na ngai. Kasi soki yo ondimeli Yesu Masiya te, kufa. Biso nyonso tokokufa. Bo tososola likambo oyo, moto nyonso na mokili akokufa. Bamosusu bakokufa mbala moko na nzoto, bamosusu bakokufa mbala mibale na nzoto na molimo. Soki yo ondimeli Yesu Masiya te, ndeko na ngai, na mokolo na lelo, yeba ete okokufa mbabo mibale, nakufa na oyo ya nzoto, nakufa na oyo ya molimo. Kasi baoyo bazali na kati na Yesu Masiya, bandeko na ngai, tozali na kufa na nzoto mpe te, tozali kokende kolala mpongi, mpo ete na mokolo na nsuka ye moko mei, ye mei Yesu Kristo akoya kolamusa biso na mpongi wana, ete apesa moko na moko libonza na lolenge oyo yo otamboli na bomoi na yo awa na nse. Nsango malamu na bokonzi na Nzambe oyo Yesu Masiya amemeli biso. Tokozala mokanda na Matayo, Matayo na mokabo yango ya minei, Matayo na mokabo na minei, tobanda na eteni wana ya 23 kino 25. Wana Yesu azalaki kotambola kati na Galile mobimba, na Galile mobimba, azalaki koteya kati na bandeko na bango ya mayangani, kosakola nsango malamu ya bokonzi na likolo, kobikisa bato na mpasi mpe na bokono na bango nyonso. Nsango na ye epanzanaki kati na Siri mobimba, mpe bato bazalaki komemela ye babeli oyo bazalaki na bokono ya ndenge na ndenge mpe oyo bazalaki na mikakatano makasi, bato oyo bazalaki na nse ya bokonzi ya milimo mabe. Toyoka, bato oyo bazalaki na bokono ya ndenge mpe bato oyo bazalaki na makolo mpe maboko ya kokufa mpe azalaki kobikisa bango. Ebele ya bato bazalaki kolanda ye, bazalaki kowuta na Galile, na Dekapoli, na Yelusalemi, na Yuda mpe etuka mobimba yango ya Jordani. Liloba elebisi biso nini? Ete kati na nsango malamu oyo baoyo bayokaki bayaki epai na Yesu, baoyo basilaki kokangema kati na bowumbu na bokonzi na Satana, kasi bayoki ete ezali na moto moko nkombo na ye Yesu Masiya, ayei na nsango oyo ete eyei kobikisa bango, eyei kofungola minyololo nyonso oyo Satana akangaki bango. Baoyo maboko ekangamaki, makolo ezalaki kotambola lisusu te, bazalaki na milimo mabe ezalaki kotuka bango. Ye mwana na Nzambe, mwana na moto, ye Yesu Masiya, liloba elobi ete ayei kofungola minyololo wana, kobuka yango ete bango bazwa lobiko. Bandeko na ngai, nsango malamu ya bokonzi na Nzambe ezali awa epai na yo, oyo Yesu Masiya asili komemela biso. Oyo yo soki ozali osili kokangama kati na minyololo na Satana, oyo soki maladi oyo Satana asili kokanga yo, ndeko na ngai, ndima, mpo ete liloba elobi ete lobela na kati na kondimela ye Yesu ete azali mwana na Nzambe oyo akufaki mpo na yo mpe mpo na ngai. Lobiko na yo ekomi pembeni, esili kobelema. Eske yo ndeko na ngai ozali kondima nsango malamu oyo Yesu aye na yango epai na yo? Na kati na nsango malamu tozali komona bilaka ya Nzambe oyo bino na lompoto bobengi ba promesse ya Nzambe. Tokota na mokanda na Yohane ya liboso, na buku na Yohane, Yohane na mokabo wana ya liboso na eteni ya 29. Yohane mokabo na liboso eteni na 29, liloba elobi bongo ete mokolo oyo elandaki wana Yohane amonaki Yesu koya epai na ye, alobaki, tala mpate ya Nzambe oyo elongolaka masumu ya mokili. Tala mpate ya Nzambe oyo elongolaka masumu na mokili. Yawe asilaki kopesa biso ndaka, promesse, ete nakotindela bino oyo akoya kolongola masumu na mokili. Banda ntango Adamu na Eva baliaki mbuma, basalaki mabe. Tanga ndeko na ngai na Genese, okomona na ntango moto akwei, Nzambe akomi kolaka mobali mabe mpo ete olie mobali ayoka oyo Nzambe ayebisaki ye, ake koyoka oyo mwasi na ayebisi ye, bale mbuma. Alakeli mobali mabe, alakeli mwasi mabe lolenge akobota, alakeli mpe nyoka mabe, ayebisi bango ndenge nini ekosalema, kasi apesi ndaka epai na moto ete akotindela ye mosungi oyo akoya. Mpela moko lokola bana na Isalaele ntango bazalaki na kati na konyokwama na bowumbu na Ezipeto, liboso bakende kuna, Nzambe ayebisaki tata na bango Abalayama ete bana na yo bakokende na kati na bowumbu bankoko na yo, kasi nakotindela bango mosungi oyo akoya kolongola bango na bowumbu. Ntango Yawe aponi Mose mpo na kokende kolongola bana na Isalaele na bowumbu, ayebisi ete nazwi yo, naponi yo, nazali kotinda yo epai na mokonzi Farao ete okende koyebisa ye ete atika bana na ngai bakende. Yo nde okende kolongola bango na bowumbu, omema bango na mokili na elaka. Mpela moko Yesu Masiya ayaki kolongola biso na bowumbu na Satana mpo amema biso wapi? Na mokili na elaka. Mokili na biso na elaka ezali nini? Bomoi na seko elongo na Tata na biso Nzambe. Ndeko na ngai, ondimeli Yesu? Mpo mingi bamosusu na Ezipito bandimelaki Mose te, kasi batambolaki, balongwaki mpo na esengo na bowumbu, balongwe, babini, bakei mosika kino bakomi na desert. Kasi mpo na kozanga kondima mpe mpo na kozanga kotosa maloba na Nzambe, banso bakufaki kati na desert. Bobebo mibale baoyo bakokaki kokɔta na mokili na elaka, bobele Caleb na Joshua. Baoyo nyonso Nzambe abi, bino nyonso baoyo bamonaki nkembo na ngai, Mpo na kozanga kotosa ngai mpe kotambola elongo na ngai, bokokota te, bokosuka obe awa. Basuki obe na desert, bakoti te, antako balongwaki na bowumbu na Ezipito, kasi bakotaki na mokili na elaka te. Ndeko na ngai, soki yo olomi omibiangi mokristo, kasi ozali kotambola na lolenge na Nzambe te, ozali kondima te, kondima na yo eza obe na monoko, okokota na bokonzi na Nzambe te, okosuka obe awa awa na mokili, kasi na bokonzi na Nzambe yo okokota te. Nzambe akosaka te, epuis Nzambe azali sembo. Soki yo ozali kolanda ye na bosolo te, oza obe kolanda ye na bibebu na yo mpamba, na motema azalaka te, mpo koyina obe yo, koboma obe yo, kolangwa obele yo, ekobo obele yo, bitumba obe yo, koyiba obe yo, poison obe yo. Kasi moto na liboso kokende na losambo obe yo, tala ebaka te na Biblia oyo okumbaka. Soki babi mabonza, tala enveloppe monene otiaka. Kolata obe yo, kobina obe yo, baseminaire ezangaka te, yo kaka. Kasi na motema ezali lidusu ta monene oyo eyaka eyaka kaka mbala moko pwa ekiti ekei. Yoki mokristo na obe na bibebo, ndeko na ngai, okokota na bokonzi na Nzambe te. Okozala lokola baoyo bautaki na Egypte mpo na kozanga kondima mpe kotosa, basukaki obe na desert, bakota na mokili na elaka te. Nsango malamu oyo Yesu amemi, bandeko na ngai, ezali ete tondima na bosolo mpe tosalela yango, mpo ete yango ezali lobiko na biso baoyo babiangami bana na Nzambe. Na mokanda na Isaya, na mokanda na Isaya, na mokabo yango ya 253, Isaya mokabo na 53, tokobanda na eteni wana ya 4 kino eteni ya 6. Solo amemaki mokumba ya bokono na biso mpe alataki mpasi na biso kati na nzoto na ye, wana Yesu Masiya. Kasi biso tokanisaki ete Nzambe nde abetaki ye, apesaki ye etumbu mpe asambwisaki ye. Nzokande bazokisaki ye bampota mpo na kotomboki, mpo na botomboki na biso. Bolimbisa ngai lingala mwa kokoso ezali wana ya kotanga. Banyokolaki ye mpo na masumu na biso. Etumbu oyo ememaki biso, ememiselaki biso kimia, ekweyaki na nzoto na ye. Yoka malamu. Mpe na nzela ya bampota na ye biso tobikisami na bokono na biso. Biso nyonso tozalaki koyengayenga lokola bana meme, moko na moko azalaki kolanda nzela na ye. Bongo Yawe akweisaki masumu na biso nyonso na nzoto na ye. Toyoka oyo Yawe libonza oyo asilaki kopesa biso kati na nzela na Yesu Masiya. Nsango malamu, bandeko na ngai, kati na bokonzi na Nzambe, ete biso baoyo tobungaki, baoyo tosambwaki, baoyo tokangamaki na minyololo, Yesu Masiya ye Nzambe azwi mokumba nyonso na biso, mpasi nyonso na biso oyo tolingaki kofuta Nzambe, mpo mwaye biso tofuta tokaki kokoka yango te. Nzambe alobi, ngai moko nazali koya, bana na ngai, kobikisa bino. Liloba ebongwami moto. Liloba oyo ezali Yesu Masiya. Ye mpe aye na liloba, ezali nsango malamu oyo toyebisana, tomilobelana ete Yesu Masiya ayei, ndeko na ngai, mpo na kobikisa biso, tolongwa kati na minyololo, tondima, totelema ngwi na kati na kondima, bandeko na ngai, na bibebu mpamba te, kasi na misala, ete tokota kati na bokonzi na Nzambe lokola Joshua na Caleb bakotaki na mokili na elaka. Tosepela elongo na Nzambe na biso na nkombo na Yesu Masiya. Haleluya. Na kati na nsango malamu. Tozali komona Yesu Masiya amipesi mbeka. Touti koyoka na buku na Isaya na, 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 na mokabo yango na 53, tobandi na eteni wana ya 4 kino eteni na 6, tozali ezali kolakisa biso Yesu amipesi mbeka, amipesi biso, totuni ye te, topesi ye mpe eloko moko te, amipesi ye moko ofele. Kasi ayebisi biso, bandeko na ngai, bondima obe oyo ngai nasali mpe boyebisa na bandeko mosusu. Wana ozali komona lotomo oyo eleki monene, yango wana ndeko na ngai, koyebisa moninga moto ete Yesu Masiya akufi mpo na yo mpe mpo na ngai. Tika ete totambola na bosolo, na bolingo, na kondima, na limemia. Nsango malamu. Sango malamu oyo Yesu amipesi mbeka ye moko, lokola liloba eyebisi biso na mokanda na Yoane na 3 neti na 16, elobi ete mpo ete Nzambe alingaki mokili na bolingo nyonso, apesaki mwana na ye na likinda, ete oyo nyonso akondimela ye, moto nyonso akokufa te, kasi akozala zwa bomoi na seko. Yo ondimeli Yesu ya solo? Ondimeli obele na monoko? Soki ondimeli ye na bosolo, soki ondimeli ye ya solo, ndeko na ngai, tala misala na yo ezali ndenge nini. Misala ezali mibale, misala ya nzoto na ya molimo. Yo ozali kolakisa yango, mbuma na molimo ezali kobota kati na misala na yo, papa, mama, moteyi, molakisi. Kanisa na yango, ngonga ezali moke, ntango yango oyo, nsango malamu yango oyo. Na mokanda na Isaya oyo tozali na yango awa, elobi ete nsango malamu ezali komemela biso lobiko na nzoto mpe na molimo. Kati na nzoto, nsango malamu ekitisaka basusi. Kati na nzoto, nsango malamu etindaka moto asala makambo malamu. Kati na nzoto, nsango malamu ematisaka bizaleli na biso mpe epesaka lintomba ya malamu. Kati na nzoto, nsango malamu ebongisaka boyokani na biso kati na libota, kati na, kati na biso na biso bandeko. Nsango malamu kati na nzoto ezali kosunga biso tomesana na nsima ya makambo ya mpasi. Soki elekeli biso na kati na nsango malamu, ekopesa biso lolenge na komesana yango mpe kotambola, kozwa lisusu marche, nzela na biso kokenda mwa mosika. Nsango malamu wana na nse na lola mpe nsango malamu ezalaki na mokolo wana. Nsango malamu na mokanda na Bimoniseli, soki totangi, ezali kolakisa biso ete na lola balukaki moko nani oyo akoki koya na nse mpo na kobikisa. Liloba elobi ete nani akoki kofungola buku kuna na lola? Yohane alobi atali, moto moko akokaki te, akomi kolela. Kasi mwanze ayei koyebisa ye ete, ndeko na ngai, kolela te, ezali na moko oyo babiangi mpate ya mwana na Nzambe, oyo azangi lipata, ye nde azali na makoki mpo na kofungola buku wana. Na kati na buku wana emonanisi ete bapromese na Nzambe mpe lobiko na baoyo ye akelaki, baoyo bazali na nse, ezalaki wana. Mpe ye Yesu Masiya azalaki na lolenge na makoki mpo na kofungola buku wana, ete akende kokokisa mokano na Nzambe mpo na kolongolela ye bana na ye na kati na bowumbu na masumu yango. Mpe aye lobiko, haleluya, yango nde eye epai na biso bana na Nzambe. Nsango malamu kaka na nsete ya bandeko na ngai, na lola banjelu na basantu na mikolo bangumbami mpe bakumisi Nzambe mpo ete Yesu Masiya azwi eposa na kofungola buku wana, mpo ete akende kozwa bapromese na Nzambe oyo asilaki kopesa mpo na biso bana na ye. Wana nsango malamu. Yango wana Yesu alobi ete ngai nazali bosolo, nzela mpe bomoi. Mpo ete soki ozali na Yesu te, ndeko na ngai, yo okososola bosolo na Nzambe te. Ye mpe azali nzela oyo akendaki epai na Nzambe, mpo ye ateleme kati na biso na Nzambe. Bomoi esimbami na maboko na ye mpo ete ye akufi mpo na biso mpe asekwi. Soki yo okufi kati na Yesu te, ndeko na ngai, okosekwa te kati na Yesu Masiya. Kufa na yo ezali ya seko. Yango ezali nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Soki oyebi ya solo ete Yesu azali nzela, landa ye, tambola lolenge na ye. Mpo soki otamboli na lolenge na Yesu te, ndeko na ngai, okobunga, okokende na banzela kilikili, okokende na banzela ndenge na ndenge. Wana yango ekolanda, ekomema yo wapi? Kati na kufa na solo. Omoni baoyo bautaki na Ezipito, Mose aye na mibeko na Nzambe mpe aye na maloba na Nzambe koyebisa bango lolenge Nzambe alobi. Baoyo ya solo bazalaki na motema lokola Mose, baoyo bandimelaki Nzambe na solo balandaki Mose. Banani? Caleb na Joshue balandi obe lolenge Mose atambolaki, bakotaki na bokonzi na Nzambe. Mingi balandaki banzela mosusu, makanisi na bango ezongisaki bango na Egypte mpo balanda banzela na banzambe na Egypte. Bamisaleli ata bikeko lokola na Egypte, bakufaki, bakotaki na mokili na elaka te. Ndeko na ngai, tokeba. Soki Yesu alobi ye azali nzela, papa, mama, landa obe nzela wana ye Yesu na bolingo nyonso, na komikitisa, na koluka elongi na Nzambe, na kolinga moninga moto lokola yo, na kotika songisongi, kofingana, koyinana, mposa na biloko na mokili oyo ekotika lolendo, komona baninga mosusu bazali lokola mpamba, kohumilie bango. Wana ozali kolanda Yesu ya solo, ye mpe azali nzela. Nzela nini yo ozali kotambola? Omituna. Po soki ozali kotambola na Yesu, okokuta nini? Okokuta bosolo na Yesu Masiya kati na nzela oyo ozali kotambola. Kati na bosolo wana ekomema yo na bomoi na seko. Mpo ete na kati na nsango malamu Nzambe apesi biso kopona, choix. Liloba elobi nini na mokanda na Yoane na 3 totaki kotanga, tokota totanga yango. Yoane mokabo na 3 wana, Yoane mokano na 3 eteni na 16. Mpamba te Nzambe alingaki mokili mingi mpenza, yango wana apesaki mwana na ye se moko ya likinda, mpo ete moto nyonso, toyoka malamu, oyo akondimela ye akufa te, moto nyonso, kasi azwa bomoi na seko. Moto nyonso, soki oyo akondimela ye akufa te, azwa bomoi na seko. Ponaka papa, pona mokolo ezali lelo, pona mama, yoka libela, pona. Tozali na Yesu, tozali na Yesu te. Soki ozali na Yesu, lakisaka misala ya Yesu, mbuma na molimo ebota. Soki mbuma ezali kobota te, nzete wana oyo yo ozali ekokatama mpe kobwakama na moto. Kasi soki ozali kobota mbuma ya solo, lokola Nzambe alingaki mokili, apesi mwana na ye ya likinda, ete biso nyonso baoyo bakondimela ye tokufa te, bakokata biso te, tozwa bomoi na seko. Yo ozali wapi? Oponi nini? Ezali na nzembo moko ntango nazali kokola na kuna na mboka na, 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 na bikoro, tobandaki koyemba ngai nasikopona. Kolanda Yesu, nayokaka yango kino sikoyo bazali koyemba. Nasikopona kobila Yesu, nasikopona kobila Yesu, nakozonga na nsima te, ata ngai moko nake liboso, ata ngai moko nakei liboso e, ata ngai moko Nakei liboso e, nakozonga na nsima te. Nyonso na nsima, Yesu liboso. Manso na nsima, Yesu liboso e. Manso na nsima, Yesu liboso. Nga nakozonga na nsima te. Yo oponi kolanda Yesu ya solo, otiki manso na nsima. Ndeko na ngai, tala lolenge ozali kotambola. Yo osili kopona Yesu oyo azali nzela, bosolo mpe bomoi. Soki ya solo olandi ye, nsango malamu na Nzambe, yo osili koyamba yango, papa, mama. Bomoi na seko ezali kozela yo. Na kati na nsango malamu tolobaki ete nsango malamu epesi biso choix, topona lolenge na kopona. Soki toke na mokanda ya Malako, Malako na mokapo wana ya liboso, toyoka nini mosusu tozangi kati na nsango malamu mpo ete tokɔta na bokonzi na Nzambe. Malako mokambo ya liboso, tobandi na eteni wana na 14 kino 16. Ntango babwakaki Yoane kati na boloko, Yesu akendaki na Galile, epai wapi azalaki koteya nsango malamu ya bokonzi na Nzambe. Toyoka azalaki koloba, toyoka oyo Yesu alobi kati na nsango malamu. Ntango ekoki, bandeko na ngai, mpe bokonzi ya Nzambe ekomi pene. Bobongola mitema mpe bondima nsango malamu. Bobongola mitema. Soki totangi na mokanda ya lompoto, balobi borepentir, bobongola mitema, bobongwana, botika masumu, botika bizaleli ya kala oyo bozalaki na yango, tokɔta kati na bizaleli ya sika. Na liteya oyo elekaki mbala mosusu, tolobaki moke mpona repentance. Nakokɔta na bozindo na yango te mpo liteya wana ezali koya. Ezali kolimbola nini? Ezali kolimbola kobongwana ya moto oyo Yesu ayebisaki Nikodemo, kobotama ya mbala mibale, kotika oyo ya masumu ya mabe, kobongola bizaleli na yo ete otambola lima kati na Yesu Masiya, kotubela, koyebisa Nzambe ete nasali mabe, papa, lokola lolenge oyo natamboli, zwaka ngai, sunga ngai, bongola bomoi na ngai. Soki nazalaki moyibi, nayiba lisusu te. Soki nazalaki koyina, nayina lisusu te. Soki nazalaki kobunda, nabunda lisusu te. Soki nazalaki moto na ekobo, natika ekobo. Soki nazalaki moto na pite, natika pite. Soki nazalaki koboma baninga, koyina, kofinga, kotonga, natika wana, natambola na lolenge na Yesu, nabotama, nazala moto na sika kati na Kristo. Yesu alobi ete, bandeko na ngai, nsango malamu yango oyo toyoki na liloba elobi nini? Na Malako wana eyebisi biso na buku na Malako na 14, ntango Yesu ayaki, ntango alobi ete ntango ekoki mpe bokonzi na Nzambe ekomi pene, bobongola mitema mpe bondima nsango malamu. Bobongola mitema, bobongola bizaleli. Mitala papa, mitala mama, bizaleli na yo eza obele lolenge moko oyo ezalaki soki okomi moto ya sika na quartier na bino, na bipai ozali. Ah, frère oyo achange vraiment lolenge azalaka. Bato bakomi kolinga yo, bato bakomi komona yo lolenge mosusu, ubia batia yo signe wana afre wana akeba na ye escroc. Yo ozwa nkombo ya escroc, diplome na yo okoma escroc. Papa wana ai bosana, mama wana ye ayinaka bana baninga, alinga mona moninga abonga te. Mama omitala kasi moto ya liboso, soki ngonga ya losambo ebeti, yo kaka kokende. Ozolanda Yesu oyo azali nzela, bosolo mpe bomoi. Soki ozo ozali kolanda nzela ya mokili, mokili bamona yo, kasi na kati oyo Yesu alobelaki baye bafarisien, obi bafarisien bazali lokola nini? Bazali lokola nkunda ya bakonzi, basimetiere ya bakonzi. Libanda badekore yango na makambo nyonso na kitoko, kasi na kati mikwa epola. Keba, kondima na yo ezala lokola cimetière ya bakonzi te. Libanda bato bazali kolula yango, na kati nsolo, mikwa epola, bankusu ezalaka kaka koliana. Yo okoma cimetière ya bakonzi na kati na kondima na yo, omitala mpo ete nsango malamu esili kobelema, ezali kati na biso. Oyo ezali liloba oyo Yesu Masiya ayei kolongola biso kati na bowumbu, tobongwana, totambola lokola ye Yesu Kristo. Nalobaki nsango malamu na nzoto ekitisaka basusi. Tanga na buku ya Bafilipi mokabo ya 4 na eteni ya 4 kino na eteni na 7, okososola lolenge nini nsango malamu ekitisaka basusi. Mpo ete soki ozali komedite, ozali kotanga kati na liloba na Nzambe, ezali kokanisiela yo bolamu na Nzambe na bolingo na Nzambe, ete tozala na kondima kati na maloba na ye, tozala na kondima kati na bolingo na Nzambe, ete ya solo alingi biso mpe azali na mposa kobatela biso. Koyeba mpe kososola yango, yango ezali kokitisa mwa basusi oyo tozali na yango, mpo ata bato na mokili balingi ngai te, bazali na ntina na ngai te, ye oyo akelaki ngai azali na ntina na ngai, mpo akelaki ngai mpamba te. Ndeko na ngai, nsango malamu ekitisaka susi. Soki ozali kotanga yango, ozali komedite kati na yango, okososola bolamu mpe bolingo na Nzambe, yango ekolendisa yo. Nsango malamu etindaka moto asala makambo malamu. Tanga na mokanda na Malako na eteni ya 5 na mokabo na 5, limbisa ngai, na eteni ya 21 kino 43. Nsango malamu wana etindaka moto asala makambo malamu, mpo ete ntango tokoyoka nsango malamu mpe toyebi bosolo ya nsango malamu, Yesu atindi biso ete tozala na kondima, todute te, mpo maloba na ye ezali ya solo. Ezali biso komona bikamwa na oyo Nzambe asili kosala kati na bomoi na biso, soki na bandeko na biso, ezali ya nsango malamu, ezali ya solo. Yango ekochange moto atambola na lolenge ya malamu. Nsango malamu ematisaka bizaleli na biso mpe epesaka lintomba ya malamu. Tanga na mokanda ya Acte, misala ya bantoma, na mokabo ya 17 na eteni na 10 kino 12. Balobi ete na engumba wana ya Baberien, ntango bayokaki Polo na Barnabasi bazali koteya nsango malamu, esengo etondaki na mitema na bango. Ntango basili koyoka nsango malamu, Bakendaki kotala na makomi soki oyo Polo azali koloba. Ntango bamonaki ete oyo Polo azali koloba ezalaki ya solo, esengo etondaki na mitema na Baberien. Mingi bayaki, bakotaki kati na lingomba mpe balandaki nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Bandeko na ngai, epesaki lintomba kati na bomoi na bango ete babiangami bana na Nzambe. Nsango malamu ebongisaka boyokani na biso. Tanga na mokanda na Yoane 3 na eteni na 16, mpo ete Nzambe alingaki mokili. Nzambe azali bolingo. Ntango tozali koloba mpo na bolingo, ezali komonana elingi na Nzambe. Na mokanda na Yoane ya liboso, 1 Jean, Yoane na liboso na mokambo na 4 na eteni na 7 kino 18, liloba elobi ete Nzambe azali bolingo. Mariage nyonso mpo ezala na succès, etambola malamu, bolingo ife ezala. Soki bolingo ezangi, mariage wana bakaboli. Meme bakamarade soki balingani na bosolo te, bakokabwana. Famille, soki famille elingani te, ekokabwana, bakoswana, bakobunda na biloko moko ezanga ntina, mpo ete bolingo ezali te. Soki omoni famille wana babundaka kaka, baswanaka, bazalaka na bolingo ata moke te. Soki alobi alingi ndeko na ye, lokuta, balinganaka te, bazali na mitema mabe. Famille mpo ekangama liboke, il faut bolingo. Anta nini ekolo, tala biso bakongolais lokola tozali kokabwana, tolingani malamu te, bapaya bazali koya kotuka mboka na biso mpo bolingo ezanga biso bakongolais. Toyinanaka kaka biso, mitema mabe kaka biso, tolingaka moninga azwa te mpe abonga te. Wana bakongolais bipai nyonso tokei na mokili mobimba bayebi biso, toyebani na mboka nde oh, wana nde esila kobeba. Bolingo ezali te. Bokokenda na eglize o, bokoyoka mateya o, tolinganaka te. Moninga alata, oyokeli ye zuwa, poison eh. Boza komiboma, toza koyoka ebele. Mpo na nini? Bolingo ezangi, bonzambe ezali te. Oyo na bino nzambe kaka na mbebu, me na mitema bokoma bino nyonso ba cimetière ya bakonzi. Soki ba principe ya bolingo ezali te mpe na kondima, nyonso ekokwei. Nsango malamu, kondima, mabondeli, patience, kolimbisana, respect, compassion, misala, bosolo. Soki wana ezali te, ndeko na ngai, nsango malamu oyo ozali koyoka, oyo ozali kolanda, ezali ya lokuta. Mpo wana ezali nzela oyo tozali kolanda Yesu lolenge ye atambolaki. Wana ezali ba principe ya nsango malamu. Na nsuka nsuka, nsango malamu ezali kosunga biso tomesana nsima ya makambo ya mpasi oyo eleki. Tanga na Psaume 23 23, obanda eteni ya liboso kino ya 6. Na Psaume, Yawe azali mobateli na ngai, nakozanga eloko te. Tanga yango kino na suka. Yango nsango malamu oyo elendisaka biso ete ata natamboli na libulu na molili na kufa, nakobanga mabe te, mpo ete yo ozali elongo na ngai. Nsango malamu ya bokonzi na Nzambe. Bandeko na ngai, nsango malamu oyo ememaka lobiko kati na molimo ezali na monkanda ya misala mokabwana na 8 na eteni na 26 kino 40. Lokola mokonzi wana, mosali na mokonzi ya Ethiopie, abikisamaki na nzela na Philippe, mpo ete ayokaki nsango malamu na molimo na ye ezalaki kotungisa ye, kasi eyaki Philippe kososolisa ye nsango malamu, akendaki na esengo, lobiko na ye ezalaki wana. Mpo ete asosolaki liboso maloba te. Nsango malamu ezalaki nati kokangama liboso na ye. Kasi ntango Filipe ayei kososolisa ye bosolo kati na nsango malamu ete ezalaki na moto moko nkombo na ye Yesu Masiya, ye nde ayei kosomba masumu na biso, topesi ye eloko te, kasi ye apesi Nzambe bomoi na ye, makila na ye esopani mpo na biso, nde tozwi lobiko. Mokonzi na Ethiopia akendaki na esengo mpo ete asilaki koyoka bosolo na nsango malamu. Lobiko na ye kati na molimo ezwamaki na mokanda na Baloma. Bato ebele oyo Yesu abikisaki mingi azali kolobisa bango ete kondima na yo ebikisi yo. Mpo na nini? Mpamba te basilaki koyoka nsango malamu na Yesu Masiya. Lokola mwasi wana na matanga na makila alobi ete ngai nakokende obe kaka ata amoni ngai te, soki obe nasimbi elamba na ye nayebi nakobika, mpo ete asilaki koyoka nsango malamu oyo Yesu Masiya ye na yango. Ndeko na ngai, lelo tokosuka wana. Nayaki obela komema nsango malamu na bokonzi na Nzambe, ete tososola tozali kotambola lolenge nini. Tozali kotambola kati na nsango malamu, tosili koyoka yango, tozali kolanda baprincipe na yango, tozali kososola ntina nini Yesu ayaki, tozali kososola penalty, lifuti oyo ye afutaki mpo ete biso tozwa bomoi. Tobosana te, bana na Israele bayaki engumba ebele ebe mibale, Caleb na Joshue, baoyo bakotaki na mokili na elaka. Tokoki komibianga bakristo biso nyonso, kasi tokeba, biso nyonso tokokota na bokonzi na Nzambe te. Ebe baoyo bazali kotambola na bosolo, Yesu abinga nazali bosolo, nzela mpe bomoi. Yo ozali kolanda nzela na Yesu Masiya kati na nsango malamu na ye. Soki ozali cimetière ya bakonzi oyo libanda basilaka kobongisa yango, kasi na kati epola, nayi komema nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Tika ete tososola ekota na mitema mpe na bongo na biso, ete tosalela yango na lolenge oyo ekoki, totambola na esengo, na nguya, na mpikiliki, ete ya solo tobiangami bana na Nzambe kati na Yesu Masiya oyo afuti lifuti oyo biso tolingaki kofuta, kasi ye afuti yango mpo ete biso tozwa lobiko na solo. Kimia na ye Yesu ewumela kati na yo mpe kati na ngai, ete tososola bolingo na ye kati na maloba na ye oyo ezali monkanda na Nzambe, na nkombo oyo eleki bankombo nyonso, nkombo na Yesu Masiya, ye Nkolo mpe Mobikisi na biso. Amen.